Et jusqu'à quand on a toujours dialoguer na ba mouvement rebelle. Et lorsque beaucoup dialoguer na mouvement rebelle, bazana ba cahier de charges, bazana ba revendication, bazape na ba biloko ba kusenga. Ba M23 bazana ba mandoki to bambundeli ya makasi. Bazo bimana mandoki wana, bazo kende nango wapi, bazo kende nango na mboka nini. Que les responsables ya M23 balobi comme le président a sali ba déclaration wana bango pe balingi cantonnement donc ba ko reprendre ba zone oyo ba occupaki au moins déjà ezali insulte pour na forces armées na biso tant au moins mouvement moko les pays tels que le Rwanda a lobby qui a ko reprendre c'est comme si se sent toujours fort. Hein, les mouvements se sont toujours forts. Il y a Zobamboka, oh ya lingi na ba moment oh ya lingi. Raison pour laquelle on a bateau ba critiquer Matata Pogno lobby, mais les lobbies se retrouver sous la même table avec Matata Pogno et puis baza ko projeter ko mener action ensemble na bango. Donc na France, tout le monde il y a débat contradictoire. Oui, posaka président Sarkozy à François Hollande. Sarkozy a ebisaka François Hollande que nous sommes tous au bas ou sala boye ou répondre boye parce que vous en avez beaucoup quantité et tant vous en avez beaucoup quantité aux candidat nous c'est facile que vous allez ndenge oyo lingi que nous devons pas aimer le Congo mais nous devons plutôt aimer les Congolais. Hein? Parce que ceux qui to lingi congolais tokoyeba na ko travailler pour que Congo ezala malamu afin que bateau bavandi na Congo nde bazala malamu. Mais ce qui est Congo, c'est que tu as des richesses ya Congo. Parce que yango ne kokomisa biso bato ya bozui, peut-être comme na mbongo mingi mais bloc patriotique. Et ce que tu as na marche ya bloc patriotique, Martin Fayulu a Simbana Chadari. Quand on voit Chadari, c'est déjà Joseph Kabila. Donc on peut dire que bango mingi bazo simba kaka élection balobi baza ko réunir ba effort na bango surtout pour la maponomi ya 2023. Pourquoi ba opposants bazo lobela mingi maponomi que bata la souffrance ya peuple? Sincèrement, le bilan est chaotique, mais nous ne sommes pas en train de accoter la bilan plus, toujours la plus la bonne volonté, la bonne foi où ils ont animé chef de l'État. La bourse d'études et ça manque. Nayebi ebele pe nazana ba source crédible au mona ba bourse ya kana ministère affaires étrangères mais commandé ya koteka hein bourse yé po ba pesa bato ba yeba ko kende na kotanga mais comment ya koteka est-ce que ndenge mususu ya kobima na crise oyo eza à part dialogue to peut ko déclarer guerre parce que président de la République a déclaré guerre te a boy dialogue la rigueur wa tchaki na IGF ezaki déjà eloko moko malamu mais tant que bato ba ko comprendre que IGF a dénoncé justice ya Kangi et puis quelque temps Mutowana Biminaye ba botoli a teloko mon côté ça devient maintenant comme un slogan sans effet parce que gratuité on il fallait qu'il ne palier par palier hein bozui peut-être première année primaire troisième année primaire bobandi yango bolancé les autres continuent à payer et progressivement il y a qui ebimisa résultat encore vraiment inattendu si moto déjà moyen ça sabotage moyen logistique ce qu'ils allaient te comment bato wana bakoyeba na kokota pour ba traquer bato oyo baza ko alimenter ba conflit wana est-ce que ezana eloko moko oyo Kabila asalaka te na mananda ye au Félix Tshisekedi a réalisé de l'État c'est bien beau de tenir toujours na ba décision mais il faut voir quelles sont les actions en grande envergure ya ko mener pour que ba éradiquer vraiment ba mouvement rebelle union surtout en esengo na koyamba lisusu mokolo molelo mwana mboka Christian naye tokopesa bino ba information ka ndenge ezalaka ya za lisusu moto ko présenter te sokoza moto asika yeba ko s'abonner ko partager numéro ya tolobela Congo ezawana okoko tika suggestion na yo commentaire na yo topé appel et ko sala biso bien. Merci à toute l'équipe Tolobela Congo, merci à John le patron derrière la caméra, merci Nabino nyonso o bobenga biso o bopesa biso ba conseil o bopesa o sala biso ba remarque. Merci Nabino, merci à maman Nana Mbomba, la maman des orphelins, merci à l'honorable Dieu Banza Londolo Nguya, merci Balobi Bana nyonso Équateur na Mbandaka na biso. Mbandaka na biso ezawana pona bana mbandaka bokenda kosadere ebele. Mwana mboka Christian, bonjour. Bonjour monsieur le journaliste, mbote mingi pe na équipe ya technique Mobimba. Merci. Oyo baza ko sala ke émission et les kamalamu.
natondi o matondi na ndenge okanissinga mokolo malelo mais pour na biscuit nakoka koloba mbote mingi na les candidats potentiels ya députation provinciale na ville ya Mbandaka. Ye tobengaki déjà député parce que toyebi ke aza déjà kozwa azozila kaka momango ekoma po ete ayeba kozwa. Pourquoi tozali ko tonda ye matondi pe kolobaki azwi déjà parce qu'il est en train d'investir na Kibomoto. Omoni ba formation avec Asbel na ye Mbandaka na biso oyo baza ko s'investir na Kibomoto oyo tali ba formation ya ba jeune pe ya bato banso pe ba crédit oyo azali kopesa et toko signaler pe que récemment ici a toko pesa ba moto na paroisse ya Mbandaka de Martin de Luganda donc c'est déjà etalisi ete soki topesi ye bokonjo be to voter ye akoyeba na kolobela biso po ete bavoi na biso ye bakokoma et puis pona ko chuter na biscuit ngai pe na pesa moto moko azolinga pene mission makasi les boss Blaise Modishi en tout cas lobaki pas très longtemps akokuta nayo pona ba sponsor ya émission. Merci beaucoup boss Blaise tozawana maboko ya kufungwama tozozela yo eko sala biso bien ceux qui ont contacté équipe na biso tolobela Congo ndeko Christian toko tambala moko na masolo na biso sorti chef de l'État sortie médiatique sortie médiatique il y a chef de l'État oyo Zalakina homologue naie président ya Suisse chef de l'État lobby pas de dialogue avec le M23 M23 peut répliquer directement lobby pas de cantonnement sans dialogue. Analyse nini okoko sala na pic yana. Bon analyse wana na kokolo ba eza déjà parole au chef de l'État aloba yango pe alobaka yango tango nyonso ke akoki ko négocier ata mokolo moko te na ba rebelle nyonso ezaka ba M23 te to pe ba rebelle ba ADF et les autres azalika ko appliquer décision na ye et ngana na banzi ete na décision wana au chef de l'État azali koloba ezala kaka en termes de décision verbale te ayeba kona ko outiller ba forces armées na biso na ba équipement na ba formation pe na ba bundeli oyo ko sala ke ba faire face parce que déjà na déclaration na yowana et ba responsable ya groupes armés groupe rebelle M23 ba lobby soki yebani na ko trouver issue par rapport ya ba déclaration au chef de l'État lobby ko répondre encore ba combat donc moni batu ba kozala victime ezali population oyo baza ko bikela ba côté oyo M23 ako mener encore ba action na yango na kozala comme analyste et puis visionnaire je peux dire au chef de l'État c'est bien beau de tenir toujours na ba décision mais il faut voir quelles sont les actions en grande envergure ya ko mener pour que ba éradiquer vraiment ba mouvement rebelle nyonso surtout en ezala hors état de nuire. Ce qui est-ce que ndenge mususu ya kobima na crise oyo eza à part dialogue to peut ko déclarer guerre parce que président de la République a déclaré guerre a boy dialogue c'est que est-ce que ça la façon mususu oyo République ko sala pona ko sortir na crise oyo à part dialogue to peut ko déclarer guerre. Non mais déjà dialogue pour nanga eza déjà iloko ya malamu te parce que jusqu'à quand on banda toujours ko dialoguer na ba mouvement rebelle et lorsque beaucoup dialoguer na mouvement rebelle bazana ba cahier de charge bazana ba revendication baza pe na ba biloko bakosenga avant que ba yoka na ba eba na kovanda non biso to linyango lisusu te nga nazali na mondelo oya batu balingi bitumba donc na kosenga ete chef de l'État aeba na ko tirer forces armées na biso pour ete ba eba na ko mettre hors état de nuire parce que ce qui de l'autre dialoguer et que demain bazui ba biloko oyo bango basengi te parce que zana biloko bakosenga soki bazui yango te bakozonga lisusu na zamba bakoyeba ko mener désolation na population na biso donc chef de l'État hypothèse oyo azui ya négociation te en tout cas naza sima na ye mais na lingi nde ayeba na ko armée forces armées apesa bango bundeli oyo kosala ke bayeba na ko bunda pe kolonga ba mouvement rebelle wana nyonso. MONUSCO a déclaré que ba M23 bazana
ba armement moko sophistiqué o ya ko se défendre ko défendre RDCT parce que ba M23 bazana ba mandoki to bambundeli ya makasi bazo bimana mandoki wana bazo kende nango wapi bazo kende nango na mboka nini. Bon, merci encore pour la question. Namikoloba était Batuba Simba était lorsque MONUSCO lobby bongo M23 c'est un mouvement rebelle mais M23 c'est le Rwanda. Parce que le M23 est appuyé par le Rwanda, c'est le Rwanda qui met le moyen en disposition il y a M23. Donc les alliés étaient bisoto et batetoza ko bunana un petit mouvement tetozo bunane na Rwanda. Donc, tout s'est préparé en fonction et en grandeur. Il y a des ennemis qui sont biso et avec expertise au Soudan nabiso bazanango ba konti bazanango ceux qui bazu ba munitions ceux qui bazu ba bibundel eux ils conséquents eux qui permettre bango ke ba bunda ndenge longo bani et puis infiltration surtout ils a effleyo eux ils a ko gangrener na niveau ya armée ceux qui ba yebi ko longo la ba infiltrer nyonso eux bazali ko bebi ko bimisa ba information na biso. En tout cas, Tokolonga Bitumbawana. Et même à Tabalobi, boy cantonnement, parce que les responsables de la M23 Balobi, comme le président a sali ba déclaration, bango pe balingi cantonnement, donc bako reprendre la zone où ba occupaki. Au moment déjà, les alliés insultent pour la forces armées nabiso. Tant au moins mouvement moko, les pays tels que le Rwanda, à lobby qui a qu'à reprendre, c'est comme si se sent toujours fort. Hein, les mouvements, ce sont toujours forts. Il y a ko Zobamboka, oh ya lingi na ba moment oh ya lingi. Donc ils ont un moment été to ba ko mi lenge les poètes to benga na bango bazonga na mboka na bango et puis biso to tikala na kimia. Et puis eloko mususu pona ko chuter d'après ba source na ngai ezali était dans le mouvement de Félix Tshisekedi président de la République a sali ba déclaration wana na sortie médiatique nae et puis ba responsable ya M23 via Paul Kagame balobi était bakosala nyonso po ete insécurité bana kokoba na partie est ya mboka na biso po ete balingi réélection ya président Tshisekedi. Donc ils ont déjà insulte pour le peuple congolais, insulte pour le régime ya président Tshisekedi aye bana ko armée pour ete to vivre sous ba désolation à biloko ndenge wana tena. Voilà to kotana maponomi 2023 tomoni union sacrée basina ki charte na bango. Ba opposant pe ba signer charte na bango toloba bango nyonso sikoyo bal milengeli pona maponomi ya 2023 tozela bitumba entre opposition na union sacrée. Ben déjà ezali omoni ndenge tuko loba na partie à question na yo tozali déjà ko s'avancer petit à petit vers les élections qui auront lieu le 23 décembre 2023 de cette année. Donc, ils ont déjà... Et puis, parti politique qui est moko à koye banakolonga maponomité. Yangozo mona déjà préparatif au ezali ko salema mangomba politique bazali déjà ko luka koyoka na po ete baye ndenge nini bakokende na ensemble po ete baye bakolonga maponomi. Ezali kokamwisa te parce que chaque fois tant que tu dans un cycle électoral, ils aura toujours ba concession et ça la makapo été et bana ko permettre ba to ba kende ba ko gagner maponomi. Donc nangambo ya opposition, ils a qui déjà alerte fort tant ba moni charte ya union sacrée avec plus de 300 partis politiques oyo ba signé yango, ils a déjà message fort oyo ba to ya ngambo ya opposition ba koki ko zo yango na masekité parce que kuna déjà baza ko se préparer en tout et pour tout et bango pe au moni président Martin Fayulu accueilli ko signé na Moïse Katumbi, ba signé na Delice Sanga, Matata Pogno et les autres, bazali ko signé pour na ba mener ba action en grande envergure mikolezali ko ya. Donc to li qui a été les 13 mai awa bazali ko projeter marche na bango. À part marche wana bakoyoka na po ete baye peut-être ko bimisa candidat commun oyo bako soutenir na maponomi. Ceux qui tolandi maloba ya ba opposant bango mingi bazo simba kaka élection balobi baza ko réunir ba effort na bango surtout pour la maponomi ya 2023. Pourquoi ba opposant bazo lobela mingi
ma pronomie qui bata la souffrance ya peuple. Est-ce que tokokoloba ba politique bazalaka toujours derrière l'intérêt na bango? Non, en partie, je ne serai pas comme ceux-là qui disent que la politique bazalaka toujours derrière l'intérêt na bango. Mais na colis qui a été politique, yangonde changeaka, yangonde memaka mbongo wana. Soko tali lelo gestion ya président Tshisekedi par rapport à la gestion du président honoré Joseph Kabila, c'est vrai que les gens sont aussi battés, mais quand même ils ont avancé par rapport à les marchés qui étaient, on a pu tout appel na recul na makamusus. Donc na kanisi était bako se préparer parce que muto o yazolinga kota na bokonzi akoya na makanisi na ye ako pesa ba point faible ya muto déjà zali na bokonzi. Donc, bango pour na bango ezali kokamisa te parce qu'il y a un acteur politique azalaka toujours na ba projection na ye. Ba marche na bango wana bazolobela mingi makambo ya ba cour constitutionnelle, bazolobela makambo ya bureau CENI, tozoka vraiment bazolobela te pasi ya peuple. Yangonde fo est-ce que ezate kaka na ba intérêt na bango na uta ekoloba mbaleleki? Parce que toujours sentir vraiment place ya peuple wana te bango bazolobela ka ma pronomie. Te bon, ceux qui natangi communiquer na bango basinyaki na marche na bango ils a projeté les 13 humains et souffrance ya peuple peut aller na 4. Donc bazali kolobela balingi seni oyo kozala na inclusivité ya batu nyonso batutu bakondima yango balingi cour constitutionnelle ezala na bato bakozala naître et puis balobi bazali ko déplorer vie chère donc côté wana nde bakoti na souffrance ya peuple balobi bazali ko déplorer vie chère oyo peuple azo faire face na yango ces derniers temps oyo ke biloko ezomata dollar ezomata en tout cas misère ya peuple. En tout cas, pour la première fois que j'ai compris, que posa annexer ba problème oyo ya izotala peuple directement. Parce que ce qu'on a dit même les jours où bakutana ki na Lubumbashi, archevêque ya Lubumbashi monseigneur Fulgence ayebisaki bango ke na marche na bino boko tambola boye ba pe ko annexer ou ko annexer souffrance ya peuple ou yaza ko bikela mikolo ya malelo donc yango pe bakotisaki yango na kati ya marche na bango. Est-ce que cette fois-ci tokomona sous désordre oyo elekanaki na la mukate parce que ndenge to tokomona bitumba ya Moïse nani matata nani Martin Fayulu na Muzito Jean-Pierre Bemba, Moïse Katumbi, Vital Kamerhe, Félix Sekedi, est-ce que Tokoki vraiment causé là? Est-ce que Tokoki causé là le sous tout le monde a désordre wana na côté ya ba opposant? Bon, désordre comme ça batute, déjà ndenge bazali wana na lingomba na bango ya sika oyo basali, bazobenga yango force pour le salut du peuple. Lingomba ya sikawana déjà tomoni ba figure emblématique oyo bazako bunda à titre individuel que mutuna moto ayeba na kozwa soko tali côté kuna omoni Moïse Katumbi yepazana ba projet présidentiable soko tali Martin Fayulu yepazana besoin ya kokoma mokonzi ya mboka sotali côté matata ponyo bon bakoyeba na koyoka na partant ba agenda na bango partant ba projet de société ba mettre ensemble et puis ba ke soki to accompagner mototel et qui a zui ngai na kozwa eloko boye nga na kozwa boye ezaka ba concession de salamaka et puis lorsque komaka na niveau que bo respecter ba concession c'est par là que monaka moi ba méfiance yaka ko salama parfois au monaka moi ba séparation yaka ko salama donc ce que moni lelo même séparation entre Adolphe Muzitu et Martin Fayulu ils a toujours par rapport ya biloko nazotanga wana ba translation bien non respect ya iloko moko ndeko sala ke batu ba na kokabana donc nayebi ke ba ko constituer force na bango ba ko bunda biso pe tozali toza kotala liso likolo ya liso tokotala est-ce que banani bazo pour présenter offre politique oyo kosala ke lorsque azana bongo na bokonzi ya koyeba na ko changer makambo pour être makambo e bako bongo na pe et même sourire na visage ya peuple congolais. Est-ce que na lisanga la bango wana congolais ko espérer quelque chose de bon na avenir?
Bon, na lisanga na bango, bon, tout le monde dit que mutakoti na bokonzi te, lobaka so na komi na kosala boye, na kosala boye, na kosala boye. Et c'est différent lorsque komi na bokonzi ko kuta pe ba réalité. Hein, bokonzi ko kuta ba réalité, ce que moni yango même na France, tout le monde a lors il y a débat contradictoire. Oui, posaka président Sarkozy à François Hollande. Sarkozy a ebisaka François Hollande que nous sommes tous au bas au kosala boye au répondre boye parce que vous en avez beaucoup quantité et tant vous en avez beaucoup quantité aux candidat nous c'est facile et que la ndenge oyo lingi mais il y a de réalité au kokuta nango et que ça là que parfois bonne volonté na yo et banako exprimer et ça exprimer dans la quasi totalité mais sinon ce que l'ingimboka oyo ko sala quand même reposer ba jalon oyo ko sala que quand même peuple aye banako trouver sourire na mboka donc na yebi que non depuis ya nyonso tezaka baza na bolingo ya mboka parce que bato bayaka bako bayebisaka biso tokosala boye mais parfois mutazo luka ba intérêt na ye akoma wana ye pas comme milliardaire ye pas ye ba marquer histoire ye pas za bokonzi pas tia libota na ye to mwasi na ye to bana na ye mais ce qui balingi bokonzi pour na mboka pour na peuple congolais et kozala important yango ce que pour na chuter na lobango toujours mais c'est le journaliste que nous devons pas aimer le Congo mais nous devons plutôt aimer les Congolais. Très bien. Hein? Parce que ceux qui tolingi congolais tokoyeba na ko travailler pour que Congo ezala malamu afin que bato bavandi na Congo nde bazala malamu mais ceux qui tolingi Congo c'est que tokolinga nde ba richesse ya Congo parce que yango ne ko komisa biso bato abozui pe tokoyeba ko koma na mbongo mingi mais il faut tolinga nde ba congolais pour to transformer Congo afin que ba congolais bayeba na kobikela malamu ezo kamsa bande comme susu ya komonaka ba politique ndenge bazalaka lelo bafingani bakinsu baza étonné ya komona peut-être par exemple Martin Fayulu na Matata Ponyo baza peut-être étonné ya komona Mbosso na chef de l'État Félix Tshisekedi. Est-ce que bah échange wana ezalaka nini vraiment na politique? Non, les gens doivent savoir que en sciences politiques na ba notion na vie pour en ce qui concerne la gestion du pouvoir public ou la gestion en boka na politique il y a la diversité mais on n'est pas ennemi dans la politique. Raison pour laquelle on a mutu oyo a critiqué ki yo lelo, mutu oyo a bundisa ki yo lelo et puis lobby beaucoup na ndenge moko. Donc on est adversaire sur point de vue songolo ou bien c'est parce que tous partagé même point de vue quant à la gestion mais quant à la gestion économique ya mboka mais koki ko sala ke lobby pe to komi na même combat. Yango komona que récemment ici Moïse Katumbi azalaki na union sacrée alongo na union sacrée accueilli pour na ya supposer que le président Félix Tshisekedi a travaillé malamu te azo travailler pour na intérêt na personnel et que peuple azo bika malamu te alongo est-ce que tango alongo comme ko critiquer président Félix Tshisekedi a se retrouver presque na même combat na Martin Fayulu, Denis Sanga et Matata Ponyo. Donc raison pour laquelle on mona bateau ba critiquer Matata Ponyo lobby mais les lobbies se retrouver sous la même table avec Matata Ponyo et puis baza ko projeter ko mener action ensemble na bango. Donc en politique bato ba simba été tous alaka ba inimité mais tous alaka na diversité sur projet de société sur la façon peut-être de gérer les affaires de l'État et ça la ki to kutana na ndenge mon côté ndete critique ya kama tous ba inimité na politique na lisanga na bango wana bato bazala peut-être étonné te ya komona lobi Matata Ponyo na pardon Martin Fayulu na Joseph Kabila ou bien Joseph Kabila yeko rejoindre bango na lisanga na bango. Est-ce que mais baza déjà ils a déjà possible parce que baza dans opposition tant baza dans opposition c'est vrai que ba partager toujours point na tout ce que Martin Fayulu a parlé de Joseph Kabila bato bazo déplorer ba injure les kanaki entre l'opposition na majorité ya kala ndenge babandaki ko finga na mafinga wana nde sikoyo esala ke bato ba déplorer ko sangana na bango ezala ngo vraiment likamate ba congolais ba mesana na ko sangana na bango mais alors esala ka est-ce que ezala na moi sonité au fingi moninga lelo lobi bokutani bo sangani bo continuer pe chemin ba efasa ngo nyonso rapidement. Bon, kofinga déjà zelo ko malamu te to ko betila ngo maboko te
Mais ce qui est en termes d'analyse par rapport à la gestion, analyse par rapport à ndenge moto aza ko kumbela makambo, nakanisi ete bazana torte parce qu'on doit que critiquer la gestion, on doit critiquer votre façon de concevoir la politique. Mais ce qui est causé na ba insulte, en tout cas, personne ne peut encourager ba insulte. Mais par rapport à la gestion, na koloba ete tango ava basala biloko bakutani na Lubumbashi, okomona Martin Fayulu tango bazala ki na la mukana Adolphe Muzito. Martin Fayulu ba projecta qui ba créa qui un bloc communément appelé bloc patriotique. Et ce que tu na marche à bloc patriotique, Martin Fayulu a Simbanana Chadari. Quand on voit Chadari, c'est déjà Joseph Kabila. Donc on peut dire que bah opposant, bah de fait bah ça bah opposant, bah ça ko bunda, ko militer pour une cause commune selon Bango. Et ça déjà ko kamisate ko moni Martin Fayulu azana Joseph Kabila. Tango Asimban déjà na Chadari, Chadari yaza représenté à Joseph Kabila. Donc bah ça déjà ensemble. Mais ce qui olobeli insulte en tout cas n'a ko encourager bah insulter parce que bah même na mibe qu'on a biso ya mboka et ils allaient condamner bah insulte. Mais ce qui te l'analyse par rapport à la gestion, il y a Motoana na mandat naie. En tout cas, je pense que ils ont dans les droits. Nous sommes dans les droits de critiquer la gestion, de critiquer la façon peut-être de conduire, de diriger les pays. Mais je ne suis pas pour les insultes. Est-ce que Bangonio Sowana, parce que Bangonio s'est prononcé candidat présidentiel 2023. Est-ce que Bakoko vraiment kosangana ba message tous la candidat moko na kati opposition? Bon, ils ont toujours possible, mais yango même to vivre qui yango na Genève, tant ba bemba Bangonio Sobakenda qui na ba Adolphe Muzito, ba Martin Fayulu, ba Moïse Katumbi, voire même Vital Kamerhe président Tshisekedi. Bakindaki Bango, tout le monde avait cette ambition-là. Chacun avait l'ambition de postuler. En tout cas, dans ma pronomie, Ezalaka toujours Bakoya à titre individuel. Au Komona Martin Fayulu à Kocha, au Komona Délice Sang à Kocha, Matata Kocha, Moïse Katumba Kocha. Mais tango, Bokoyoka na bolobite, malgré na tche yopo tche okuna pe atche, mais toye banako bimisa candidat moko to kende à l'ordre du spectacle pour toye bako gagner ma pronomie. Dès que mon askoyo ba oyo tu ba chaki wana ba désista en faveur ya candidat oyo ba ngonyo surtout ba ndimi ba soutenir. Donc ils ont la question à koyoka na vie ba cahier de charge ndenge ba koyoka na partage ya pouvoir dans le sens que yo soki ozui to accompagner ozui par exemple primature ezanga na kozwa ministère songolo ngani na kozwa ministère pakala ngani na kozwa. Donc ils ont toujours par rapport ya ba cahier de charge oyo ba présentaka et puis il y a koyeba question to accompagner to zubiso de to kozoa ba parti tel donc ba yo kanara déjà ça possible. Voilà mesdames et messieurs, to comme déjà ko chité na émission Kolmolelo. Papa Christian, ce qui te lobby une question de curiosité, est-ce que Félix Tshisekedi, chef de l'État, na 5 ans na ye oyo akambibiso, est-ce qu'il y a vraiment encore une chance de renouveler le mandat? Bon, si on a compris une question dans Malamu, ils allaient par rapport au bilan. Voilà. Il y a bilan, il y a chef de l'État. En tout cas, nous devons être justes et sérieux lorsque nous passons dans des émissions grandioses comme une émission Oyoto Lobela Congo. En termes de bilan, sincèrement, le bilan est chaotique. Mais nous ne sommes pas en train de à côté la bilan plus. Toujours la bonne volonté, la bonne foi où ils ont animé chef de l'État. La bonne foi où ils ont animé chef de l'État, ils ont quand même la volonté à transformer. Mais ngelo konenga na lobango toujours na lobango et pas ya chef de l'État. Exemple munene n'est pas Maman Denise Nyakero. Au moment où Maman Denise a fait ko investir na kibomoto, a sali ONG na ye avec le programme oyo bana bako silisa ba distinguer na examen d'état, na diplôme d'état, azui bango atini bango ba kende kotanga na mikili ya poto. Donc chef de l'État, il faut ailler investir dans l'homme congolais parce que dans l'homme congolais, il y a de pourriture. Vous allez constater que homme congolais, homme politique congolais, a mesanaki déjà mabé. Ba chinois pour développer le lot mona ba chinois
bazwa banda na bango ya mayele ndenge outi koloba na kaneti ya ba lauréat wana bazwi bango batindi bango bakenda koyekola kaka pona développement ya Chine bakenda koyekola main d'œuvre gouvernement congolais na place peut-être ndenge outi koloba Mama Denise Nyankeru nde azosala ngo eza peut-être place au gouvernement akokaki kosangisa mayele na ye ko investir na ba jeune pour le développement ya RDC. Effectivement, il fallait le gouvernement sala yango parce que moni lelo même il kambo ba bourse d'études et ça manka. Na yebi ebele pe nazana ba source crédible au mona ba bourse ya kana ministère affaires étrangères mais commandé ya koteka. Hein bourse yé po ba pesa bato ba yeba ko kende na kotanga mais comment ya koteka? Europe c'est $2000. Ce que l'ingozwa bourse oyo kindaka ba pays oyo ya ba Afrique awa ba pays maghrébin awa c'est dans les 150 200 $300. Ozomona te que zali ko décourager puis la plupart bateau ba kindaka zate bateau ba sengeli nde ba kende mais c'est parce que baza na misolo nde baza ko kende. Donc ce que moni nazalé koloba na Mama Denise parce que Mama Denise a y comprendre déjà développement ya mboka développement ya contrato songolo et sengeli ete ko investir na kibomoto yango moni ki azali ko récupérer bana nyonso to bazali ko distinguer azali ko tinda bango kotanga libanda po ete lobita ngba ko zonga bacha mayele wana na kati ya mboka po ete mboka ba ko kende boso. Donc chef de l'état il fallait aiba na ko investir d'abord na kibomoto avec système la mise en œuvre la rigueur wa tchaki na IGF Izaki déjà eloko moko malamu. Maintenant on va comprendre que IGF a dénoncé justice ya kangi et puis quelque temps muto wana bimina ye ba botoli ate loko moko te ça devient maintenant comme un slogan sans effet parce que ba ebi déjà tana yibi mbongo IGF a kangi ba dénoncer justice ya kangi lobi na kobima na ngai. Donc il fallait vraiment côté wana il fallait taper sur la table n'enga betaki bakangi moto ok ba botolio pe ba bien au sali prison na yo longwe déjà na scène politique il n'y a que za malamu en tout cas na ebi ete chance ekozala aiba na ko évoluer quand même na sens wane ko sala que développement mboka na biso yeba ok to comme déjà na suka question moko ya suka est-ce que ezana eloko moko oyo Kabila asala raté na mananda ye au Félix Sekedi réalisé bon eloko oyo président Kabila sala quitté na mandat ya président Tshisekedi azali ko sala ils a ebelé mais na ko tanga mibale donc koloba même longtemps to lobelaka déjà gratuité enseignement quand bien beaucoup bazo critiquer même biso tout critiquer la façon la précipitation bakina na yango et gratuité ça qui déjà une pratique moko ya malamu mais il fallait maintenant ba étude préalable sur la mise en œuvre ya gratuité ou soit moi j'ai toujours proposé na émission ebele na les cas et pas confrère na bino que gratuité ou il fallait qu'il ne palier par palier hein bozui peut-être première année primaire troisième année primaire bo bandi yango bo lancer les autres continuent à payer et progressivement il y a qui ebimisa résultat moko vraiment inattendu et puis na ndenge pe azali ko bongisa banzela je pense que c'est déjà une bonne chose. Tout le monde a venu linger ça et comme Kobimati bypass ils a ba route belo déjà bazali ko bongisa na bakitambo awa c'est banzela mususu zo kufa na kaneti ya Kasai awa Kasai ti obimana Kabamba nzele zate banzela zo kufa bazo bongisa banzela est-ce que gouvernement congolais a ça na izalani bon moni OVD office de route ou bien surtout ko baba fournir tout ça Makanisi était tozongi kaka na eloko na lobaki il faut chef de l'état ebana ko beta fort sur le mental de l'homme. Omoni l'homme politique congolais a mesani déjà mabe. Ba ko tche ba nommé DG place songolo po na yezali moment na ya somba mama pango atinda bana na emikili ya poto ayebana ko profiter parce que za tana bango. Donc on dit déjà tant que tu vivre quand ba tant OK noté ba nommé nga ezata na ngana profiter et mboko tambola te donc ba konji mukonji mboka ayeba na ko beta côté wana mingi masete okomona ete bato ba kokoma na volonté ya ko servir mboka et non ya ko se servir tozo senga na ba konji mboka botala nano risque oezo continuer na kwa mutu bandeko o ba voyager banzela mai bazo benga biso tongo midi pourquoi bazo sala ba voyage te bazo traquer bango na butu pe na moi bazo boto la biloko bazo beta bato bazo boma bato ce qui est plus loin bazo citer comme chef de l'état na Buzoba
que tobeta bino tosolaka na mokonzi ya mboka na bino akosala biso eloko te bo remanier la police oui mais la police peut la déployer na Kwamut 300 hommes bazala déployer na Kwamut bazopesa bango 6 motos logistique ezate qu'est-ce que okokoloba na ba comportement na déjà nalingi na signaler pe monsieur le journaliste que tango ba makambo eza ko sala ya ko boma ba tuerie na Kwamut na kendaka pe na bamboka mususu oyo to mekai ko solola na bato to kendaki à titre individuel pour na mener ba recherche na biso parce que toza bayi politique to kendaki to kutana pe na bato mususu bazali na bakawa na nyonso tu ya bato bazali ko bunda ya bateke pe bayaka et to meki ko solola na bango ba pesi biso ba raison certains balobi ete zali na bato bayi politique nde bazali ko sima na makambo wana parce que bango bavandi depuis ba décennie batikala ko boma na te mais na bayi politique oyo bazali ko alimenter ba conflit pour ete bayeba na ko déstabiliser bokambemi ya président de la République. Donc président de la République il faut ayeba na ko instaurer autorité de l'État, on ne fera pas très fort parce qu'ils ont façon à saboter le pouvoir naïe, ils ont façon à saboter, à créer une zone d'insécurité, ça et là, et même voir même récemment ici tout na Boma. Mais je vous dis na Boma, bah côté Libiso des fois na Boma na place Autovandaki. Et Zaki na ba voleur, Zaki vraiment armé, bah côté Libiso bah ebi na Kuzwa, nous on a ville à Boma. Donc voir même na Mwanda. Na mwanda kutu koloba te insécurité zali donc au bas de l'échelle. Donc tolingi vraiment to singa na bokonzi ya mboka eza ko instaurer autorité de l'état. Donc ba zone de tension ba foyer de tension wana eza pona ko déstabiliser bokambi na ye ayeba na ko beta fort pe atia ba konjo esenge be longo bani po ete ba yeba na ko silisa bitumba. Si moto déjà moyen eza sabotage moyen logistique soki ezali te koma bato wana bakoyeba na kokota po ba traquer bato oyo baza ko alimenter ba conflit wana. Donc il faut qu'on puisse avoir moyens conséquents, qu'on ait des moyens logistiques conséquents pour permettre ba soda na biso na ba force ya service à sécurité à renseignement nyonso ba na ko travailler pour na ko traquer bato baza ko alimenter ba conflit wana. Voilà mesdames et messieurs, to komiko na suka ya émission ya mokolo lelo mwana mboka Christian lilo banao na bat nyonso balandi biso. Avana pesa mo ya suka na ngai na ngai kosenga na bana mbandaka kala mingi te tuza koya mbandaka na honorable Diebanza tuza koya mbandaka pona ba action nyonso tu oyo alakaki bino kala mingi te eza kobanda donc sortie officielle ya Asbel mbandaka na biso et puis tango sortie ko salama ba crédit nyonso bato to basenga ki ba crédit na bango kala mingi te koya na biso toza koya kuna ko pesa bino ba crédit et puis ko continuer sur ce ko encourager bato bayeba na ko kota na formation oyo honorable à travers Asbel mbandaka na biso bayeba na ko futa po ete bato balanda yango gratuitement na INPP mbandaka. Donc bana mbandaka bo kota na Asbel et puis na mitema na bino déjà bo raisonnaka honorable Diebanza parce que yende to ko pesa ye bokonzi po ayeba na ko komema maloma ba place na biso na niveau ya assemblée provinciale ya Mbandaka et puis na lingaki lisusu pona pesa moya suka koloba ete nayebi ke boss Blaise Mudishi c'est un entrepreneur, c'est un homme d'affaires donc akota contact na yo parce que azo sepela na émission na yo na ndenge za ko sala yango et puis pona ko chiter to sengi na mokonzi ya mboka ayeba na ko pesa bo volonté na yo azalaka na yango atia yango liboso pe na ko instruire ba service ya renseignement ya sécurité pe ko pesa makoki o elongo bani na forces armées ya République démocratique du Congo pour na koyeba ko traquer ba mouvement rebelle nyonso pe ba foyer de tension o ezo sala ke peuple congolais ayeba na ko bikela malamu te. Voilà, mesdames et messieurs, to komina suka ya émission ya mokolo lelo soko landi biso tina suka pesa merci na John le patron to filma Jésus. Oza mtu aliboso okutana na émission yo olanda biso yeba ko s'abonner za nango gratuit eza ofele et ko dépenser ba 5 mbongo te
au cliquer ka wana place ba komi s'abonner au s'abonner au activer cloche ya notification na opona au rataka ba émission na biso ya sikate eza pe moyen ya ko soutenir biso kotia ba j'aime pona tokima na ba tentation ya ba dongolo miso o bazoluka mako menacer chaîne. Merci na bino nyonso, merci na maman Nana Mbomba Équateur mon père mbandaka ma mère. Balobi Équateur mon père mbandaka ma mère mbalo yo action ezoya kala mingi te na ville mbandaka ka ndenge balakaka. Merci na bino nyonso tokutani mikolo koya.